Original. Original. Clever, clever. Original. Mbote bandeko na ngai, ngai wa bino Jean Paul Jamba, naye lisusu lelo na émission na biso Tolobela Santé. Bandeko na ngai, lisolo na memeli bino lelo eza lisolo ya crise d'appendicite. Sikoyo, avant nabanda na crise ya appendicite, il faut nabanda nanu kodéfinir bino appendice eza nini. Appendice, bandeko na ngai, c'est une structure en forme de tube qui part de l'endroit où le gros intestin, côlon, commence le long de 10 cm. L'appendice contient normalement des germes et certains chercheurs disent qu'il participe et contribue à la fabrication des immunoglobulines. Donc, immunoglobuline wana ezoparticipe na système immunitaire na biso, badéfense immunitaire na biso. Et donc appendicite, bandeko na ngai, etouchaka mingimingi mibali ke basi, et âge oyo ezwaka bato mingi ezali entre 10 ans na 30 ans. Sikoyo, définition napesi bino na français. Sikoyo, appendicite eza nini? Oyo nayebisi bino eza appendice. Appendice wana sikoyo ezali mwa eteni ya mutiopo oyo eza na suka ya colon na mutiopo na biso ya monene. Eza molai te, eza mwa neti mwa tube moko ya 10 cm. Sikoyo, tube wana etondi na nini? Etondi na banyei, etondi na bagerme, etondi na babactérie, na bamicrobe. Sikoyo, microbe wana mpe soki eleki mingi nde ekomi infection. Infection wana sikoyo nde esali ke inflammation ezala. Inflammation wana nde tobengi appendicite na mokuse, yango wana. Sikoyo, définition ya appendicite na français, bazoloba que c'est une inflammation de l'appendice, le petit bout qui dépasse dans le tube digestif, qui contient des mucus et des selles. Physiopathologie nango sikoyo, bandeko na ngai, ndenge nini mwa eteni ya nzoto wana oyo eza neti tube, oyo ezaka 10 cm, ndenge nini eya kokóma maladi, eya kokóma ke infecté biso? La crise survient après l'obstruction de l'appendice par des selles, donc de matière fécale, car l'appendice contient normalement des germes. L'inflammation soudaine est due au gonflement de l'appendice. Ezaka nde nayebisi bino, mwa eloko wana, mwa tube wana eza na banyei. Sikoyo, nyei wana, soki bagerme eleki, es'infecte, nde ekomi inflammation. Sikoyo, cause nango nini? Donc, inflammation de l'appendice est généralement le résultat d'une obstruction, kaka nde nayebisi bino, provoquée par une infection, provoquée par des selles. Physiopathologie nango yango wana. Sikoyo, basigne nini, bandeko na ngai, mpo oyeba ke ozosala appendicite? Basigne eza mwa ebele: douleur autour ya ombilic, ya motolu, douleur autour ya motolu, ombilic, douleur côté droit, côté ya fosse iliaque awa. Donc banda motolu ti na fosse iliaque droit, oza na douleur. Fièvre mpe na frisson. Bato mosusu basalaka fièvre te, bato nyonso basalaka fièvre te, mais mwa fièvre ekozala moke moke, 37 ti emati na 39, na bafrisson. Signe mosusu oyeba kozali na appendicite ezali nausée na bavomissement, donc mposa kosanza e mosusu ozosanza mpe eza kozanga mpe appétit, hein, perte appétit, constipation na diarrhée ekozala mpe basigne. Ballonnement et rigidité de l'abdomen, oyoka ballonnement, oyoka libumu evimbi, donc au niveau ya abdomen, yango mpe ekozala signe ya appendicite. Flatulence. Flatulence, bandeko na ngai, ezali production excessive ya gaz avec difficulté ya koexpulser yango. Ozoproduire bagaz, mozokoka kobimisa mokiza te, kopete te, yango nde fluctuation. Donc ezowuta mpe na, ekowuta mpe na appendicite. Sensibilisation à la pression au rebond. Sensibilisation à la pression au rebond elingi oloba boye: soki place ozoka mpasi, soki neti médecin azoausculte yo, afini, ezosala mpasi te, mais soki alongoli kaka misapi, esali yo mpasi. Yango wana sikoyo danger, bandeko na ngai, na bacomplication. Après koyeba basigne oyo eza nini, danger ezali rupture ou perforation ya appendicite. Donc rupture ou perforation ya appendice elingi oloba nini? Ke soki oyeba signe nyonso oyo, ozotika kaka, ozomona bamunganga te, danger ezali ke etoboka to ekatana na kati. Wana nde danger, mpo babactérie, comme nayebisi bino, eza poche ezobomba banyei, eza na bamicrobe ebele. Soki rupture esalami to etoboki, danger ezali ke ememela yo maladi ebele oyo babengi septicémie. Sikoyo maladi wana, septicémie wana, ezali infection généralisée. Yango nde ememaka bato mingi na kokufa. Soki mutu appendicite na etoboki na kati, ou ememeli yo septicémie, ou ememeli oyo babengi péritonite. Péritonite sikoyo ezali microbe wana, donc sikoyo epanzani na kati ya libumu, donc yango mpe ekomemela liwa. Donc bamosusu balobaka ezali deux sortes. Bamosusu ezali péritonite localisée. Péritonite localisée wana eza neti abcès esalami pembeni, etoboki, ezaka pembeni. Mais mosusu ezalaka péritonite généralisée, eza liquide. Liquide wana ezalaki na kati ya poche wana oyo appendice, soki epanzani na kati ya libumu, nde babengi yango péritonite généralisée. Sikoyo, bandeko na ngai, diagnostic mpo bayeba ke ozosala appendicite eza nini? Diagnostic, soki okomona médecin, ezali examen clinique. Na nsi nayebisa bino, soki oyoki balobi examen clinique, ezali makambo oyo omemeli médecin, et puis baexamen médecin akosala yo na kotouche, na koausculte yo. Yango nde examen clinique. Akosala yo bagymnastique, batest mo boye, kotombola lokolo, kosimba, kotourne yo, mpo amona mpenza ke douleur ezowuta côté ya gauche, na se na mopanzi ya motolu, côté droit. Sikoyo examen mosusu ezali prise de sang. Bandeko na ngai, prise de sang wana eza mpona koluka bainfection. Donc soki oza na infection, mpo appendicite eza infection, soki oza na infection, okomona bavaleur na yo, badosage ya CRP eza ya komata, baglobule blanc oyo edefendaka biso eza ya komata. Donc médecin akotala nyonso wana. Et puis diagnostic mosusu ezali échographie na scanner. Lelo, bandeko nango, passage banda baéchographie na bascanner ekóma mingi, to ya bato oyo bazoopere mpona appendicite ekita, mpo appendicite soki eza grave te, boopéraka yango lisusu te. Bakoma kopesa traitement pendant 6 mois, pendant 1 an, esili mpe, mpo eza infection. Balukaka mpe bainfection urinaire, mpo eza basigne moko, badouleur na sa libumu, banini. Donc batalaka mpe soki oza na infection urinaire te. Wana na badiagnostic avant bapose diagnostic ya malade oyo babengi donc appendicite. Sikoyo, bandeko na nga, appendicite aujourd'hui, traitement nango eza nini lelo? Donc le progrès des scanners permettent de mieux repérer les appendicites compliquées. Donc pour les appendicites sans complications, lelo ekoma cure. Soki eza na complication te, complication eza soki evimbi mingi, babangaka ke epasuka na kati to etoboka, nde wana mbala moko opération. Mais appendicite oyo bamoni kaka poche ezocontenir, ndenge nayebisi bino, basel, batraitement ekoma lelo 5 mois, 6 mois, voire 1 an, omona infection esili. Na bainfection, na baappendicite compliqué nde choix eza te, il faut kaka intervention chirurgicale. Donc, longtemps considérée comme une urgence chirurgicale, l'opération de l'appendicite n'est plus systématique. Un traitement par des antibiotiques suffit dans des cas le moins grave. Sikoyo, bandeko na ngai, cas ya grave eza nini? Cas ya grave ezali oyo médecin amoni ke douleur eleki, asala échographie, amoni mpenza ke eza kovimba makasi, donc wana ekoma intervention chirurgicale. Mais appendicite ou bien appendicectomie, kolongola appendicite, eza intervention oyo ezali rapide makasi, elekaka 30 minutes te. Et puis batechnique ya intervention ekoma mwa ebele. Lelo bazolobela laparoscopie, bazolobela celioscopie. Eza kaka basali baincision mike, bakotisi caméra côté mosusu, akotisi baoutil oyo akokata, et puis esili. Na bato mosusu lelo intervention wana esalaka 2 jours hospitalisation te. Bachirurgien mosusu na Paris awa bakoma kosala, bakoma koya na hospitalisation de jour, ke okoti na ntongo, obimi na pokwa. Mais mingimingi ekoma boopérer oyo lelo, obimi lobi. Donc oyo balobi ambulatoire, hein? Okoti na ntongo, obimi na pokwa. Sikoyo, par rapport à ya épidémiologie na France, 300 000 intervention ebanda kosalama mpona appendicite na bane 80. Lelo ekita, ekoma 83 000 na 2012. Omoni, banda bayeba kodiagnostiquer yango bien, basalaka so baintervention mingi te, bakoma kotraiter bato mingi na antibiotique. Alors que le nombre de formes graves d'appendicite avec abcès ou péritonite, de décès reste identique. Mais malgré wana ke batechnique ekoma ebele, bato mosusu bazokufa ti lelo na appendicite soki asali abcès, epasuki na kati, to péritonite. Donc oyo nayebisi bino, péritonite ememaka mingi septicémie, donc infection généralisée, yango nde ememaka bato na liwa. Donc conseil, bandeko na nga, mpona appendicite eza nini? Eza koéviter constipation, eza koéviter trop kozwa balaxatif, hein. Laxatif, oyeba kisi oyo tomelaka mpo tokendeke na selle facilement, car donc ezo risquer, soki oza na appendicite, esala rupture. Si vous avez mal au ventre, mes chers amis, soki oyoki oza na pasi na libumu mingi, douleur makasi, ozokende hôpital, évite komela mai, évite kolia, mpo okokóma na hôpital mpe soki eza urgent, ka na yo soki eza urgent, bakomema mbala moko na bloc opératoire. Or soki oliaki to omelaki, ekoretarder baanesthésie, ekoretarder mwa makambo ebele. Donc il faut kotikala à jeun soki omoni mpenza ke oza na douleur ya makasi ke bakosala opération. Voilà, bandeko na ngai, na lisolo nayaki nango lelo mpona baappendicite oyo tolobaka mingi na Kine, oyo bato ti lelo bazokufa mingi na Kisasa. Donc prévention kaka nde na banda koyebisa bino, prévention kaka nde mama na ngai banda koyebisa ngai: dembaki ndekama nyama se. Donc nzoto kolongono eleki loso, nyama na mbisi. Merci, ekomi mbala nsima. Original.